naza évangéliste Emmanuel Salusu na ministère ya le secours ministre nzamba bengi ngai pona salela ye pona ko éclaircir bana na nzambe afike bana na nzambe bakangola afike bana na nzambe bakota na destinée na bango afike bana na nzambe baza na béni parce que nzambe a préparé bénédiction moko boye pona bana na ye pona ba famille mais basoko ko vivre bénédiction wana ti nzambe atinda mutu na mokili oyo na destinée moko ya malamu na venir moko ya bien po nzambe aza na baprojet moko ya bonheur oyo ya préparé mpona bana na ye mpona bana na nzambe mpona mutu nyonso oyo yakela mais bato wana bazali kosouffrir bato wana bazali kovivre bavie moko ya misère alors nzambe abengi ngai eke nateya bana na nzambe nateya bafamille nateya banation mpo ete bakangolama bakota na destinée na nzambe mpo bakoka kozala beni nzambe abengi ngai tobandaki na Angleterre toke na batanzanie toke na bakenya toke na burundi tozotambola mokili mobimba mpona koteya nsango malamu anfeke bana na nzambe bakangolama anfeke bana na nzambe bazala beni frère Bruno bana na nzambe ebele bazali kobondela mais baza kati na ignorance bana na nzambe bazali kobondela ebele bamibengi bachrétien mais baza aveugle bazali kocomprendre volonté ya nzambe te bazali kocomprendre oyo ezali koleka na bavi na bango te parce que Bible le dit mon peuple périt par manque de connaissance. Là où il n'y a pas la révélation, le peuple marche sans frein. Parce que quand on entend belé, la révélation te makamusu c'est que yela bango na bavi na bango bazali ko mona ngo normal. Parce que le ba ete eza volonté nzambe. Or que eza volonté nzambe te. Ngai pe nazalaki chrétien. Nabotamaki kati na sika. Nayambaki sango malamu. Nazako saila nzambe. Mais finalement ezali ko marcher te na lela na ndenge nyonso nazwa échec ya ndenge na ndenge nazwa ba déception ya ndenge na ndenge nazali ko yeba place échec ezali ko huta te nazali ko yeba ba place ba déception nga ezali ko huta te mais na nzela na buluka nzambe na mawa na ye ayaki ko se révéler epai na ngai ayaki ko talisa pona nini na souffra ayaki ko talisa nga pona nini famille na ngai ezali ko souffrir et nzambe ayaki kopesa nga ba révélation et batu ebele bazali kotuna ngai mais ye aza prophète te ye aza mbikuli te ndenge nini nayebila makambo wana ok Bible lobi na ngai au dernier jour je répandrai de mon esprit sur toute chair vos fils et vos filles prophétiseront des jeunes gens auront des visions. Des vieillards auront des songes. Je répandrai de mon esprit sur toute chair, sur mes serviteurs et sur mes servantes. Alors, Nzambe apesanga molimo na ye, atalisaka nga kati na ba vision, atalisaka nga kati na ba ndoto, alobelanga na ba voix audible concernant vie na ngai, concernant vie ya famille na ngai, concernant vie ya bana na Nzambe. Et na banda kokoma depuis 1999, Nzambe abanda ko révéler nga makambo oyo. Fin en 2013, nous avons fait une révélation de la famille Nangai. Et nous avons fait makambu depuis 2013. Baloba nanga na zali boma. Baloba nanga na zaki zengi. Baloba nanga keno mutune zo sala susu malamu te. Mais frère Bruno makambu na loba depuis 2013. Ezali ko sala makati na famille Nangai. Ezali ko sala makati na famille na ngai e batu bazali ko mona yango mais batu bazali ko kuruwa kaka te parce que baza ba incrédule parce que baza aveuglé parce que mitema na bango eza mabanga mais ngai na continue ko loba vérité pona batu bakangolama pona famille na ngai ekangolama e na sala ba recherche ya ndenge na ndenge concernant makambo Nzambe révélanga e na yeko tanga ba livre basali na Nzambe ebele bakoma livre oyo le mauvais cri de l'idole de votre famille, docteur Oloko Yamtakoma, c'est un Nigérien. C'est Nigérien Mtakoma Makambu Oyo. Livre Oyo, c'est libéré des alliances maléfiques. Yango, docteur Oloko Yamtakoma Yango. Que c'est lui qui délivre, a besoin de délivrance. Docteur Oloko Yamtakoma, c'est un Nigérien. Oyo
Il est venu libérer les captifs par Rebecca Brown. C'est un Américain, Mundele, Mutakoma Makambu Oyo. Mundele, Mutakoma Makambu Oyo. Azalaki mwasi moko, azalaki mwasi ya Satan. Enzamba Kangola ye, Akoma Makambu Oyo. Et, ba livre ona, na yeko vérifier Makambu Basa na nzambe Akoma kati na Biblia. Et, par là, aveuglement na ngai kolongwa. Bekai na ngai kokoya. Que makambo zali koleka na vie na nga, makambo zali koleka na famille na ngai. Et salama na ba famille ebele. Ezakati na ba africain nyonso. Mbemba basali aveugle. Tala de frère Bruno, omone koti oyo. Ezali banka ya Amérique latine, o culture na bango. Coutume na bango. Banka ba indien ya Amérique latine. Coutume na bango, culture na bango. Et culture na ba Congo, idole na bango. Ebi nini papa Bruno? Ebita. Eza Nkodia. Oh. Nkodia ezali idole ya ba Congo. Ba Congo ya RDC, République démocratique du Congo. Ba Congo ya Angola. Ba Congo ya Congo Brazzaville. Idole na bango eza Nkodia. Oh. Papa Bruno, oyo généalogie ya famille mama nanga. Généalogie ya famille mama nanga. Koko na biso liboso komone mabeta. Abota bana misali. Lunama, Lucy, Balunga Hélène, Lukeluka Esther. Généalogie ya mama nanga yango. Oyo généalogie ya famille papa nanga. Libota ya Umba. Mama ya papa nanga auta na Congo Brazzaville. Mama oya bota papa nanga auta na Congo Brazzaville, aza mu Congo. Donc tant que nous avons été Nkodia, ezali idole ya ba Congo. Donc ba Congo ya Congo Brazzaville, ba Congo ya République démocratique du Congo, pe ba Congo ya Angola, idole na bango ezali Nkodia. Alors Nkodia wana ezali malédiction kati na famille. Eza mbongo ya makila ya bato. Eza malédiction. Et Nkodia so eza kati na famille. Mutu moko kaka foza la riche. Bato nyonso foza la ba pauvre. Et Nkodia wana bazwi ba chance ya bato nyonso. Ba pesa mona mutu moko. Et bato bazali kokufa na famille pamba pamba. Papa Bruno, na ne oyo na mwa moko tokufili 3 personnes. Ola ndanga Papa Bruno. Chaque mois de juillet, la famille n'a pas de mutakufa. Chaque mois de septembre, la famille n'a pas de mutakufa. Et bah mikolo ba yebi yango, ba ni kolo bate. Alors ngai na za mosai na nzambe na ko yiko bomba vérité te. So ba kufa ba poza Nkodia. Nkodia ko makila ba. Faut makila ta. Mbonga makila, mbongo mabe. Mais liwo ezali. Elo ni ezola kisake za Nkodia. Babi, là où il n'y a pas la révélation, le peuple marche sans. Donc quand il y a bandit, il a noté la famille na biso. Au deuxième, il a signé, il a liboso, azaka na Nkodia ya kufa. Mais, batika ka yango. Batika encore mwana kazinalo. Alors, toko développer ma solo oyo na mikolo koya, oyo kaka introduction. Et que Nkodia ezali malédiction kati na famille, ezali mbongo ya makila ya bato. Alors nga nzamba bengi nga pona boma Nkodia. Nkodia wana fo ekufa na kombo na Yesu. Bana na nzambe fo bakangola. Il faut na teya makambu oyo na ba chaîne na télévision. Il faut na teya maloba oyo na ba YouTube. Il faut na teya maloba na nzambe oyo na Afrique mobimba. Pona bana na nzambe bakangola ma papa Bruno. Bible lobi na ngai na Luc 12. Secret mon côté na mokili oyo ekotikala kobomba. Nyonso kozala dévoiler. Alors tant oyo tozali génération moko béni parce que Yesu Christ Masia azali ko révéler biso ba secret oyo bombama, ba alliance ba parents na biso ba sala, ba alliance ba koko na biso ba sala et puis tozali ko subir ba conséquences namba. Mais gloire soit rendue à Dieu et que Yesu abenga biso, apona biso, tozali génération moko béni.
bakoko na biso bayebaka nzambe te yango bakendaka na banzela wana me biso siko toyebi nzambe tomoni ke mbongo wana eza ya mbongo ya mabe eza bénédiction uti pa nzambe te parce que mbongo ya nzambe eza mbongo moko ekoprospere ekosunga bato nyonso ekotangisa makila bato te me mbongo euti pa satan ezalaka toujours na bekila. Papa Bruno oza mukongo oza munianga nga mama na nga aza munianga to makambo oyo nazali koloba eza vérité tokotambola na bamikro na kati ya Londres kozala témoin na bafrère oyo nga nayebi bafamile na bango mpe baza na nkodia na bavie oyo nga nayebi bafamile na bango baza na nkodia na bangole oyo nga nayebi na bafamile na bango baza na nkodia na bata Congo Brazzaville oyo nga nayebi na bafamile na bango baza na nkodia tokotambola Papa Bruno to démontrer makambo oyo nazali koloba soki ezali solo obi eza lukuta mais eza vérité pure vérité parce que balivre wana oyo touti kolobela na banigeria makambo oyo ezali kosalema na bagana makambo oyo ezali kosalema na batanzanie ezali kosalema donc ezali baidole ya baafricain ekomi ntango eke vérité eyebana eke vérité eteyama nayebi ete bokoyina nga nayebi ete bokofinga nga nayebi ete bokotyola nga mais nakoyoka soni te mpo na kombo na Yesu Kristo Masiya nakoyoka soni te mpo na bokonzi na nzambe ata boboyi nga ata boyini nga me nzambe alingi nga nzambe ye mutu atindi nga naloba makambo oyo oza bandeko na nga nalingaka bino oza bandeko na nga nakondela mpo na bino posa na nga ezali ete bozala beni posa na nga ezali ete bovivre longtemps naza ndeko na bino naza ennemi na bino te nalingi bino mingi toza libota moko mais problème na ngai eke molimo wana nkodia il faut ekufa batu bakangolama parce que à part nkodia la vie éternelle ezali sikoyo évangéliste obe koteya message na yo ezaka basé na nkodia to makambo mosusu mpe ezali oyo okoloba oyo eza na kati ya Bible. La révélation est progressive tokokende malembe tokoteya lolenge bato esengeli bakangola tokoteya lolenge ni bato folo bakonfese parce que bana na nzambe ebele baza na makambo ya mabe basala balingaka kokonfese te. Papa Bruno nga na konfesa mabe onga nasala na famille na nga naloba yango polele bayekula yango soni ozo comprendre. Papa Bruno nasala mabe na konfesaka yango mais bato ebele balingi kokonfese te masumu wana ezali kokanga bango masumu wana bana na bango bazokontina kosala yango me nga nayebisaka baniesi na nga nayebisaka bandeko na nga nasala makambo wana bino kosala yango te zala prudent likambo wana meka kosala yango te parce que nalingi te bango baza na conséquence nalingi te bango baza sous la malédiction nalingi te bango basumuka wana. Papa Bruno tokokende malembe mpona kosunga peuple ya nzambe. La révélation est progressive tokolobela makambo ebele tokolobela lolenge mutu akoki koya epai na Yesu lolenge mutu akoki esengeli aluka délivrance. Bandeko bana na nzambe nayaki kokutana na évangéliste Emmanuel ye oyo akomisami koloba na ntina na liloba na nzambe oyo nzambe alobeli ye nakanisi mpona lelo tosuki wana nde na mbala na nsima akodevelope nini oyo nzambe alobeli ye na ntina na kodia. Amen.